Tozongisa matondo na Mozalisi Nzambe, tika ete okumisama. Tozongisa matondo na Mozalisi Nzambe, tika ete okumisama. Ozali Nzambe apunguza balolendo, Nzambe na nguya, tika ete okumisama. Oza lokumu na yo, lokumu na yo mpo na biso ba messager, tika ete okumisama. Nayaki na tembe mpo akabola loposo mwindo, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Christianisme eyei mpo ebebisa bomoto ya bayindo, Kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzi o Kimbanzi yima na machicha Nzambe seleka mabe elongwa na mboka ya Kongo. Totikala na bomoi ya petwa se na kombwa Nzambe, maloba Kimbangu solo ekokisami. Kimbangu wiza yeye vuluzi wiza watusadisa mupasi tumina. Kimbangu wiza yeye vuluzi wiza watusadisa mupasi tumina. Kimbangu wiza mupe bya Kongo wiza watusadisa mupasi tumina. Kimbangu wiza ndeye vuluzi wiza watusadisa mupasi tumina. Kimbangu wiza mupe bya Kongo wiza watusadisa mupasi tumina. Na kati na mopepe mangu mingi kelelu tana linenda nsima mopepe na maboko. Na kati na mopepe na molingi na kindoki na linenda nsima mopepe na maboko. Beto yima, beto yima, sepela na Nzambe na linenda nsima mopepe na maboko. Beto yima, beto yima, sepela na Nzambe na linenda nsima mopepe na maboko. Kembo ya vuyavwe, oya vuyavwe, kembo ya vuyavu, kwisa bakalusa kumunu. Kembo ya vuyavwe, oya vuyavwe, kembo ya vuyavu, kwisa bakalusa kumunu. Kembo ya vuyavwe, oya vuyavwe, kembo ya vuyavu. Babikele bekanga kimbangu na kubakalusa kumunu ya kembo kembo. Babindele bekanga bakoko na kubakalusa kumunu ya kembo kembo. Bamama kwisa bakalusa kumunu kembo ya vuyavwe, oya vuyavwe, kembo ya vuyavu. Kwisa bakalusa kumunu kembo ya vuyavwe, oya vuyavwe, kembo ya vuyavu. Na periode na periode na bolimbisi na mbula, tolonaka masangu, pondu mpe nguba. Esalaka 3 mois na se ya mabele mpe elonamaka na periode ya mbula ya monene, mpe mbula ezali kopesa biso pression ya vitesse mpona kobakisa bokasi ya force hydraulique. Mbula azali kopesa agrandissement ya bambisi na kati ya mai par rapport ya augmentation ya mai mpe changement d'altitude. Na periode ya mbula ezali mpe ya biloko oyo ebimaka yango moko, production des insectes ezali kopromouvoir vitamine mpe croissance bambumba mpe production ya espace vert ya mokili mobimba. Na periode ya elanga, tolonaka madesu, ndembi, jukumai, mpe elanga eyaka na baépidémie ya mayanzi. Na principe de protection, esengi kozala propre ntango nyonso na nzoto mpe kopakolaka mingi mafuta ya mbila par rapport ya solo na yango epikisami, epikisaka pénétration ya Tsombokila na kati ya nzoto. Na periode ya elanga, ezali mpe na ba biloko oyo ebimaka yango moko, ndakisa na 6e mois tozwaka production ya miel mpe production ya pollution naturelle ya 444 grotte ya mangengenge mpona koameliore couleur ya likolo, pamba te ebotaka 1000 milliards ya bacouleur héroïque spatiale. Ezali mokolo ya kosepela na barevenu ya misala na biso mpe kobongisa semence oyo tokolona lisusu na continuité de programme mpona ebotela biso mbuma oyo ekobimisa salaire ya bamembre nyonso. Mpe à part salaire ya chaque membre, tokobanda kozwa mpe baproduit alimentaire ya misala na biso: mbala, masangu, ngwengi, nguba, loso mpe bongo na bongo. Esali mokolo ya, ezali mokolo ya détermination ya baélaboration de projet nyonso ya misala ya liloba ya Nzambe, pamba te tozali na plusieurs projets ya kobongisa mboka Congo mpe Afrique mobimba: kosala bilanga ya monene, élevage, pisciculture, protection ya zamba, kobongisa baprovince mpe kozwa bausine de transformation na province nyonso. Première détermination, tozali na grande compétition ya kosala bilanga ya monene na capacité industrielle mpona tosala prise en charge ya bomoi mpe bomoto na biso mobimba, vie sociale bantu, oyo ekozwa bamembre nyonso ya liloba ya Nzambe en charge, kosala baplantation ya bakoko na baprovince nyonso mpona kosala sucrerie ya bana Congo mpe ya Afrika mobimba, kosala industrie ya vitre, alcool de bongo, plantation ya ananas, manga, bila, bitabe mpe bongo na bongo, mpona tozwa charge ya baeuropéenne, arabe, américain mpe mokili mobimba. Prise de conscience: Nzambe ya solo etambolaka elongo na misala mpona kosilisa chômage na kati na biso mpe tozala na kapasité ya kosunga bato na Nzambe na biloko ya malamu ya badurée déterminée mpe tolongola zala, kobokola bibwele mpona tolia biloko oyo ezali approprié na zakumba, bisi mpona kosalela poissonnerie du Congo, kobatela mabele mpona koéviter badégâts mpe kobatela espace contre bapollution artificielle créée par des usines de transformation. Mibeko ya Congo ya sika eye mpona kointerdire bapollution nyonso oyo ezali kotia nkokoso ya évolution atmosphérique, mpona kobandisa mora na biso kimia, mpona koréaliser etinda ya zakomba oyo ebombama na kati na biso. Esengeli tolongola nzala na miracle te, kasi na misala oyo ebimaka merveille ya zakumba. Bala te, Nzambe, Nzambe Kongo toyebi na base abelela, azali miraculeux te, kasi azali merveilleux. Totombeli bakoko na biso ya mokili bomba esika bozwami teke teke malamu, bolei bolamu, botondi na esengo. Tozali kosukisa programme na biso na banzembo oyo etikali mpe na losambo. Ifulule ndumala shuma shangu shima yami kafunga kami bulunzi kimbangu mingi kukula yami kimbangu alingile ngobi ekoka makeke nyuma ya ingile kimbangu ningi kukula yami mala mala vulule chinamina chani mala mala vulule chinamina chani mala kimbangu alingile mangongele ningukukula yami mwakipa ningile mwazinga ningikukula yami mala mala vulule chinamina chani mala mala vulule chinamina chani mala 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 vulule chinamina chani mala mala vulule chinamina chani mala. Bakoko na ngai boyebakisa mapungu viti mokulu mungu baba lelo Yesu uti wapi? Bakoko ekimbangu bacha kukupemba mama zina mama kiba tobeli wino bakoko ekimbangu bacha kukupemba mama zina mama kiba tobeli bino. Mabela bakoko etonda bomengo Nzambe mboka likolo na ngelingeli kibobole uti wapi koko ekimbangu batya kupemba mama zinga makimba tobeleli bino bakoko ekimbangu batya kupemba mama zinga makimba tobeleli bino mabela bakoko etonda biliza zambe bisi basanga pondu mayebo lelo zala euti wapi bakoko ekimbangu batya kukupemba mama zinga mama kimpa tobeleli bino bakoko ekimbangu batya kukupemba mama zinga mama kimpa tobeleli bino Muluzi Kimbangu wakanga masambu benaju kilumbu kimuziki beni sukula njima Muluzi Kimbangu wakanga masambu benaju kilumbu kimuziki beni sukula njima yange sukula mabanga mame sukula mabanga mame ailweni siwa munau yange sukula mabanga mame sukula mabanga mame ailweni siwa munau batutu bangi muzulu bangi maoso matuvana muzambi zeimo bakaka babanzilanga buluziki mangu kakwizako kwiza kakakwiza samuna vulusu kembo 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 nzambi mpungu kembo siwazu lwa kembo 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 nyashango kembo siwazulwa zaya yoso keme zaya yoso keme ababo bakikila muzambia pungu tulendo oh kembo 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 nyashango kembo siwazulwa tosali losambo ya bilanga nzambe ya bakoko na biso za komborle kumu tobengi yo na nkombo ya bikelamu nyonso ya mokili mobimba na ntina ete etondisa biso na bokasi ya bakoki oyo ebombama na kati ya milola mpo na kolatela kobatela bomoi na biso butu mpe moi Opesaki biso zamba mpo na bomoi na biso etelengana te na kati ya mokili mobimba, kasi na ntina ete totambola na yo zambi mpungu na banzabela elongo kino suka kino suka mpe kino suka ya molongo. Nzambe ya ya Nzambe ya koko Mambinga, tobeleli yo na monene ya likolo na se na ntina ete otombola bokasi ya bomoto na biso mpo na tokengela malamu bolamu oyo okabelaki biso na bolingo ya bato nyonso. Bolingo na yo nyamolo ebanza ekitelaki biso bato mpo na tozala na bondeko ya solo na ntina ete tokengela bomoto oyo okabelaki biso mpe kobatela bolamu ya nkombo na yo zakumwale kumu. Oyaki kati na biso mpe kati na mokili na bilembo ya likolo na se, sanza, moi, zamba, londende, kake, mabanga, mabele mpe bongo na bongo, mpo na kobongola lolenge ya bomoi na biso na ntina ete totombola lokumu ya nkombo na Nzambe likolo na nyonso mpe olakisaki polele ete bomoi na biso bato na kati ya mokili etombolaka elongo na nguya ya bikelamu nyonso. Tondisa biso na bwanya mpe mayele ya kobongola manso ya mokili na lolenge zakumba olekumu olingelaki ezala mpo na tosepela na yo elongo. Solo zakumba olekumu mobimba na yo kati na biso bato ezali mobimba ya mokili mobimba, kasi opesaki biso yango mpo na kobatela mpe kobongisa yango na ntina ete nyonso etambola na nguya na yo mpe bomoto na biso ekundola manso olobaki na nkombo na biso bato ya lelo. Limia mpe limemia ya bakoko na biso nde fungola ya nzela ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. Bosembo na bino bakoko na biso yango nde bomengo ya mapamboli na biso na mikolo na mikolo mpe mabota na biso mpe bakoya kobayenda ya mikumba ya bisika biso tokosukela. Opesaki biso momoi mpona kobongola makanisi na biso na lolenge ya mikumba oyo Zambi Kongo Tulendo ya Bazabela opesaki biso ya kokengela manso ya mokili mobimba. Olobaki ya solo ete mokili oyo ezali ya biso bato kati na mokili yango wana opesaki biso ndingisa ya kokutana na milimo ya petwa mpo na kobakisa makoki. Opesaki biso sanza na yo mpona tolata bolingo ya kino suka te mpe mabota etonda na mokili mobimba mpo na tokokisa mokano ya ntina aza kombolekum kati na biso bato, pamba te oyaki kati na biso na bosembo nyonso mpo na kozala na biso elongo biso mpe lokola. Opesaki biso banzete mpo na bomoi na biso elenda na kati ya mokili mpe kobakisela biso bomoi ya ntango molai mpe kobongola yango na bamakoki oyo esepelisaka mposa ya bomoi na biso. Opesaki biso mabanga mpo na kopetola boboyi na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe kozongisela biso mobimba ya maye maleka uta ebandeli ya uta ebandeli, kolamusa bokasi ya bomoto na biso eyeba bozindo ya mokili. Mokolo ya lelo ezali mokolo oyo bino bakoko na biso bolakisaki bosengo mpe bolamu na Zakombo alekumu kati na biso, pamba te alingaki biso bayambo akela biso. Yango wana bino bopesi biso bopesaki biso ndingisa ya koyeba ntina ya ekelamu moko moko mpo na tosala na yango misala ndenge na ndenge ya kolakisa biso monene ya Zakumba Lekumu na kati na biso, mpamba te botongaki bondeko elongo na Zakumba Lekumu ya libela na libela. Pambola biso na manso oyo bomoi na biso elukaka butu mpe moi. Olobaki yango polele ete okozala biso elongo kino suka te mpe suka ya molongo. Batela biso elongo na mabota na biso liboso ya mikakatano nyonso mpo na kobatela lokumu ya nkombo na Nzambe esilaka ngala te. Pamboli manso olobaki mpo na biso elanda biso bipai biso tokozala. Tondisa biso na bokasi oyo opesaki na kokolo na biso ya yambo motu mpo na kopasola zamba mpo na lelo manso ya mokili mobimba ebima na mpwasa. Olobaki yango polele ete singa ya motu na biso ekelama mpo na kozongisela biso manso mbeka. Fungola miso na biso mpo na tokundola manso otyaki mpo na bolamu ya bomoto na yo oyo okabelaki biso mpe tondisa biso na nguya ya likolo na se mpo na tokokisa mokano ya mpasi nyonso bakoko na biso babonaki na ntina ete tolengela bolamu na biso oyo tozali lelo mpe kolengela boyei bolamu ya baye bakoya na nsima na biso mpo na kokoba yenda. Buluzi Kimbangu Diatumuni ya Kialunga, tobeleli na nkombo ya Onyashungo pamba te yo nde olakisaki bokasi ya Zakumba Olekumbu. Buluzi Kimbangu Diatumuni ya Kialunga, lakisa biso biyano ya mpasi nyonso omonaki mpo na biso bayindo ya mokili mobimba. Soki ya solo onyokamaki mpo na bolamu ya mokili mobimba, tika ete biyano mikakatano na biso manso emonana na mbala moko, pamba te otambolaki elongo na Zakumba Lekumu na bosembo nyonso. Liloba na bino bakoko na biso ezali nguya ekotelengana te lokola mayebo na kati ya zamba, kasi kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki uta kala. Liloba ya Nzambe bomoi ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Zakumba Lekumu. Totondo. Toji mpo na bakoko na biso ya peta mwa kimpavita mwa zinga mwa nyamiga mwa mafuta koko vuzi kimbangu jatumunda kalunga koko mangongeli abomoko totondo. Toji mpo na biso bilenge ya koto mibale bakita ya bakoko tozokobenda esika bakoko na biso basukelaki. Toji mpo na bakita na biso bakoyingela na nsima na biso bakobenda esika biso tokosukela. Liloba ya Nzambe oyo ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Zakumba Lekumu Mokolo Mweso Mwene Boyi Bakoko Fimbo ya Kekele Oswani na nkombo ozala na ebombo. Ezali esengo mingi, totombeli bakoko nyonso ya mokili mobimba, bayindo nyonso ya mokili mobimba, esika bozwami teke elamu, bolei bolamu, botondi na esengo na nkombo ya Zakumba mpo na mokili.